wana, mingongo mya bilenge o masanga ma bango mabomwa na mboka na mai matiaka mbulamatari panzi likolo, baye bakitaki o balabala kobanda na esika ebengami rond-point Signers kino na CCLK. Bilenge bana batambolaki mpenza pene na kilometre 15 na balabala eye ememaka na mboka Sake. Kolanda maloba ma bango, bazali kopamela lolenge bayi molongo bazali kosunga te ekolo Congo demokratiki na bitumba biye bya batomboki ba M23 bazali kosala na territoire ya Masisi, Rutshuru mpe Nyiragongo awa na etuka Nord Kivu. Tozwaki maloba ma bayike kati na bango, toyoka bango. Chef na biso depuis bitumba oyo ebandi tozomona ke bazokosa biso lokola ke munguna azovanda mpe azokotela biso na kati ya mboka, population bazokufa, bazokima, basoda na biso mpe bazosila na kati ya mboka na biso. Biso toza na posa president ya mboka ye nde tovotaki ye mpo akoprotege biso bapopulation na ye. Biso toza na posa ya nini? M23 baamericain bakoteli biso na mboka na biso koluka nini? Biso population toyebi makambo na bango te na kati ya pays na biso te. Biso toza na posa ke toza nsima FARDC, toza nsima bazalendu. Biso population na kati ya ville de Goma awa totomboki makasi mpe toza na kanda makasi. Toyebisi kaka muze president na gouverneur na bakonzi nyonso ya Congo basunga biso mpo na kobatela biso na kati ya mboka na biso. Munguna oyo babimisela biso ye awa pene na biso place azali. Tozokamwa mingi ke tozosouffrir mingi depuis bitumba ebandaki ti lelo tozozwa repose te. Mokonzi yebisa bato wana Kagame, biso toza na mposa tokomaka na Rwanda wana, tokanga Rwanda mobimba, totumba bango nyonso mpe bakufa. Ndeko Benoit, limbola biso mpona nini bozali kofunda France, Grande-Bretagne mpe bikolo mosusu kozala nsima batomboki ba M23. Limbola biso na bokuse. Yango totomboka awa, tofunda bato wana ba imperialiste neti États-Unis, France, Belgique, Angleterre, bango baza na bitumba wana. Soki okomi kuna bwana mopanzi sango, okokuta bibembe ya ba français ya ba américain eza na kati wana na ba M23 ama RDF. Yango wana nde omoni totomboki lelo biso wazalendo. Elenge moko na kombo ya Kambale Shabani, ongambo na ye alimbola biso ete akitaki obalabala mpo na kosenga na bakonzi basala manso na ntina ete balabala ya Goma Rutshuru mpe eye ya Sake Minova bisika biloko bya kolia bilekelaka efungwama, pamba te nzala ekosilisa bato. Tomoyoka. Nga mpe nakiti na balabala paske mawa eleki, mawa eleki, tozokufa na biloko oyo te toyebi te. Force na biso ezokufa na biloko oyo eyebi te. Tosengi nde na président ya république, tolingi te banégociation parce que bapays nyonso oyo ezosoutenir M23 bayebi makambo nini bazoluka na Congo, bayebi makambo nini bazoluka na Est. Tosengi président atika biloko wana ya banégociation. Soki moyen ezali, apesa nde moyen na force na biso. Tosepeli na effort ya bazalendo na effort ya armée na biso. Apesa bango ba munition, apesa bango ordre, il faut babeta munguna. Ndenge bazotika ye awa, azokomi organiser, azosala force mosusu. Mais soki tobeti bango, baza na force te. Mais ndenge tozotika bango bajour oyo, bango nde akoprofite biso, ekozala échec ya RDC. Nde tosengi gouverneur militaire na gouvernement na président de la république basala nyonso mpo babimisa munguna na mboka na biso. Nzela nyonso oyo, baprovince nyonso, bavillage oyo ekotisi biso biloko ya kolia awa basi bakangi deja, totikali kaka na nzela moko, eza kaka nzela ya mai. Soki bakangi nzela wana, tokokufa awa na nzala. Amiral Senghor, moto na mayele na mai matali géopolitiki, asakolaki ete botumbami bwa bendele ya ekolo Amerika, Union européenne mpe France boye bosalamaki lelo bozali elembo ya makasi mpona bayi molongo. Toyoka makanisi ma Amiral Senghor. Manifestation oyo ezalaki lelo, soki bamanifestant bakomi na niveau ya kotumba drapeau oyo ya États-Unis, drapeau ya France na oyo ya Union européenne, wana ezali signal fort, wana eza message monene na communication, c'est-à-dire le non dit c'est quoi, eza kolakisa communauté internationale ete peuple congolais basi balembi na silence oyo communauté internationale ezali kolakisa na bitumba oyo Rwanda ezali koboma bato chaque jour na kati ya Est. Alors wana eza koloba ete Communauté internationale eza stratégie ya kotia bango pression mpo bakondane, bazwa bamesure, bazwa basanction vis-à-vis na Rwanda. Botamboli bwa mokolo mwa lelo bozalaki bwa kimia mpe bayi pulusu bazalaki kokengela batamboli wuta engumba Goma. Fiston Isemwami mpo na Laka l'Amerika.